before you. Jehovah Jireh, here I am to bow before you. In your presence I am so glad. Amen. Bananzambe, on dirait dans le baïka qui version complète, la version complète. Autoconnu à partir de ce cas, on a un message pour nous. Nous avons la totalité de notre bani. Nous doyons ba nani a salama, nani a coupé la manipulation. Nous doyons ba nzamba za nani pour nous. C'est ça l'objectif de l'enfant. Tant que nous devons reconnaître que nzamba zali, nzamba a fait ça m'a fait ma zali. Bien aimé dans nzamba. Ça dépend. Ça dépend. On est tamboli à moi. Soko banga kanzambe. Soko banga kanzambe nzamba poti le camion la totalité. Soko banga kanzambe nzamba zo lubaluka ye na totalité. Ndenge na utikolo ba nzamba za nani asala mokili pema na za ngo nani azala ngo. Moto a comprendre. Chiffre 2 la qui se divise. Biso ba nzambe to sala la division na nzambe te kana diable. Tango mutazo sala mabe atiki ko sala mabe asali division na diable. Exemple mtabande ko yiba. Soki atiki koyiba asali division na diable so akabwani na diable soko zobanga nzambe omoni chiffre 2 nzamba zolo bazo a division quel que soit famille bimela quel que soit makambo nyonso zo le kesiko zali ati o mise à part mais soko banga nzambe te tanto to nzamba zolo baluka ina chiffre 3 la kisi changement résurrection soko zo senga nzambe likambo ko omoni chiffre 3 nzamba zolo bangambe na changement na vie na yo alongolo na ngambo akomiso na ngambo. Mais ce qui nous a bangé à nzambe te tantôt plutôt nzamba zo linga yebisa yo changement ekota na vie. Dans la Bible lobi, vous verrez la différence entre celui qui sert Dieu et celui qui ne sert pas Dieu. Chiffre 4 la puissance de l'Éternel. Chiffre 5 la main de l'Éternel. Chiffre 6 la délivrance. Dans la procédure à délivrance. Mutufa banzambe na totalité. Asa la division na diable. Changement mutuana subi a changement ekota na katinaye. Mutalolenge wana puissance nzambe za na kati na ye et mutalolenge wana aza loboko nzambe za likolo na ye chiffre 5 et mutuana aza délivré chiffre 6 la délivrance chiffre 7 la perfection. Namona ki chiffre 8 te 9 te 10 te chiffre 8 te 9 te 11 te et likolo bateke zama benzama talisinga parti na ngai pola ndanga malamu ebeto ba côté atalisinga parti na ngai lobi akotalisa pe yo parti mususu. C'est pour ça qu'il y a tel que parti. Chiffre 10 la grâce. Autant les camo bozo sala au monde le romo ba sala nzambe 10 le romo izo la sa 10 nzamba zo le trouver grâce. Chiffre 12 la fondement. Bien aimé maman les camo za na chiffre yango mo ina zongi na bi prophète Elia tchaki 12 pierres fondement. Jacob azala ki na bana 13. Mais na loi Israël ba bando tanga kaka bana ya mibali bando tanga moi la moi cité. Pesaka mwana kombo dina le kisini signification ya kombo no ezani ya mwana no ezani dina eza mwana moko ya Jacob mwasi o babande kotanga ete na Bible yango moni tangu Yesu Masiya ye azwi ba ye ko lebele alobi o alininga lia nzoto na ngapa mena makila na tangu bayoki bongo bakimi tikala ki 12 disciples asali na bango mission tina suka Judas ake koteka ye. Yesu alobaki te ke boluka disciple mususu alobaki te parce que chiffre 12 fallait kokisama oza ye moko Yesu Masiya chiffre 12 via fondement alobi nanga mimi ne kulusu elembo za na signification abitang ba ekokanga Jésus Christ de Nazareth tang ba ekokanga ye Yesu atuni ba bozo luka nani bakwaya kina mabele les lions a crié ceux qui lion a gangi muto atelemaka sate les lions de la tribu de Juda a crié. Abiba koma kina Yesu liboso ya Herod. Yesu atuni Herod. Osa mokonzi ya Bayuda. Yesu azo Herod atuni Jésus. Osa mokonzi ya Bayuda. Yesu azo nsolobi yango. Herod alongoli elamba na yango ayete. Alatisi Jésus. Bien aimé, eza na signification na eza enseignement. Eza révélation. Batelema ki bango mibale deux rois face. Herod na Jésus. Jésus le roi des rois, Hérode le roi. Il fallait Hérode a l'ongolé lamba royauté à la Jésus. Oyaza le roi des rois. Yango yeso le baki tout est d'accord. Abimi signification ni yebi bali ne kulu so yebi na bina yebite. Abimi yebi ni bali ne kulu so la signification. Moko lo baki da baki Jésus ne kulu so. Oyebi moko na gauche moko na droite.
moko alobi soko za mwana nzambe bikisa pe bikisa biso moko abi obanga nzambe te tosali biso nyonso lisumu moko te mais il y a mérité punition moko na biso yesu soko zongi na mboka tata kanisa ngai réponse à Jésus ezalaki nini na ozano lobi te lobi okuna te abi na moyibi na ozano lelo na paradis bien aimé eza elembo oyo ya biso bana nzambe to yebaka te révélation makasi eza na kati wana moyibi alobaki ke soko za mwana nzambe mibikisa pe bikisa biso Israël de la chair bongo moyibi alobaki obanga nzambe te yesu so zongi na mboka tata kanisa nga Israël de l'esprit yango moni yesu abaki na ye na kozala lobi te lelo na paradis image ya exemple pe image ya verset oyo lobi si tu crois dans ta bouche tu confesses Jésus-Christ est Seigneur tu es sauvé mbala moko za sauvé alobi nanga mimi pourquoi batobola ki yesu na mopanzi na bino yebi te abi fale batobola ye na mopanzi parce que ye ntango nzambe asali mokili asalaki mobali alalisaki mobali pongi mpo azwa koti ya mobali asala ye mwasi mais Jésus-Christ aza le deuxième Adam ntango ya ye na mokili eza su likambo ya kolalisa mobali pongi te il faut batobola ye na mopanzi mai na makila ebima mai c'est la parole de Dieu. Makila, c'est le sang de la nouvelle alliance. Exemple, sikoyo, il y a le premier miracle de Jésus. Maï na vino. Maï, c'est la parole de Dieu. Vin, c'est le sang de la nouvelle alliance. Et moi, je suis appelé ça qui va y kolabi. Oh, yo, ça veut me makila na maï. Bien aimé qu'on interprète à Kadikamoute, ce qu'on y a. Alors, bien, on a mis pour la nini, Dieu soit zombie ça qui l'itoy. Na plein pierre à kata qui l'itoy. Les baeko kanga yesu ngabi na yebite abi azongisa ki litoyi wana pona nini na ayaki kozongisa akotia entendement spirituel bato bazaki na ndenge na bango akoyoka bazaki ko incrédita koyoka mais sikoyo kotia entendement spirituel yango soki ozana molimo na nzambe entendement na mafungola entendement spirituel au comprendre un message oyo oh bien aimé ayiko le balanga le bimini atoki maya pesi mamela amoni arc-en-ciel abi moni arc-en-ciel oyo eza ba couleur nzamba lobaka na lolenge belé na nzabi nzamba sa répondre bato na lolenge belé mais bana nzambe bazaka nzambo lobi nini nzambe lobelanga soki omoni couleur blanche et la sainteté ezo dépendre pe na ndenge ozo mema vie na yo soko banga nzambe nzamba zo ba koba na kozala saint to sainte mais soki obanga nzambe te luka nzambe wana alors bien couleur blanche la sainteté couleur bleue la vérité et la fidélité yango avant bande kola ta ceinture ya bleu tanga to kota na lié très sain akele ko de cause à bana nzambe la vérité et la fidélité couleur rouge la purification couleur rose la tempérance couleur grise la douceur couleur bleue na la vérité et la fidélité couleur jaune la paix couleur violet la prudence couleur verte la joie couleur orange la bonté de l'Éternel couleur verte la joie de la naissance couleur rouge la purification couleur grise la douceur couleur chocolat la méditation parole de Dieu couleur violet la prudence ma couleur oh les autres ça la toye ma langage ensemble il parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre oko kende place moko boye okutile mususu ozomona le mususu ozomoko ma porte dans les obima violet porte dans les obima couleur songolo violet dans ma zone banana na prudence okomona mikambe combien nzambe pona le otikinga il parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre mais bana nzambe nde basusu na kate ayekolo balanga lobi namoni loboko wana ebimi ebandi kokoma na mur ebandi kokoma na mur ebandi kokoma na mur bien aimé alobi nanga bimimi yebisa bana nzambe sida ezali punition ya nzambe bato ebe bazoba nzambe opinio biso na maladi soki moto aobanga nzambe ozwa sida ni ya molili ni ya physique mais soki moto aobanga nzambe te nde akozwa maladi wana alobi nanga loboko ebandi kokoma na mur bien aimé ezokoma ah non ebe toile ezokoma après atoki mai apesi bino aza na posa mai te alobi mela mai azwi reçu moko eza poto oyo violet poto rose apesi na yango abi okotelema après abi nanga tunanga question natali nani frère yesu akoya mokoli abi nayebaki fo tunanga question koya ya yesu ekomi pembeni nga abi solo abi koya ya yesu ekomi pembeni nyonso yesu alobaki ekokisami na mokili na bino boza na butu nga na seki na bia frère boyebi te mpo biso toza na butu tozala mpe na moyi
abini na calendrier nzambe bozana okola bozana butu yango mabe ezosalema na mokili na butu moto akoyebela mba salite te ata olati yango atelambe eza na lidusu to moto akoyeba te parce que bozana butu mais à bientôt ntongo ekotana le soleil de la justice l'étoile brillante du matin akoteli abi na mokili na bino boza lokola aza na train abi mokili na bino eza lokola moto aza na train soki bato bazokende na train train ezokende eza mokili oyo akiti na gare elandi yo ekomeli akita oyo akiti liwo ekomeli mais train wana ekokende ekende kokanga ntina gare centrale mais soki ekangi motu na motu akozwa destination na ye lokola boza na butu yango mwasi akangi suki mobali paki ekokanga suki mwasi atoboli litoi mobali paki ekotobola litoi po boza na butu abomination moyeba identité ya moto eza te mais ntongo nde elakisaka butu alobi nanga mimi senga nga eloko nabi frère nani eloko sengo te naseki nabi frère nani eloko osenga yo te abi devant le fils de l'homme mimi oza na eloko osenganga te azwi barre de fer apesa frère mwana osa na barre de fer ni abi barre de fer esimbaka ndako eza miboko na pesi frère nabunda abitumba te abi epese la parole de Dieu obima libanda ya parole de Dieu azwi fongola pesi na abi frère nabunda abitumba te opesi nga epe siko opesi nga fungola na osa na fungola oni kolo tuna nga naza fungola valise na nga abibimisa bana na nga ya prison so na tuna ye na bungi na bi frère na ye bi prison makala te abibimisa bana na nga na prison ya Satan. C'est ça thème ya message ouverture des prisonniers o bakanga mi bakanga après le bina nga mimi ozomona nga lokolo nde na telemi boye naza na nsima na ona za pe liboso na nga bi frère ozokosa ngai yo moto olakisinga makambo nzambe olobi na akobanga nzambe otemi liboso okosa ngai naza na nsima nga bi frère yo moto olakisinga makambo nzambe abi lokolo oyebi nga te kanga miso nakolakisa ona bien aimé nalobaki na bino nga bayaka na nga na église po balobaka esprit bolandi nga bien ndenge nakotaki mabondeli nazalaki kase nalalai na kiti nde nayokaki moto abeti maboko mimi na ye alors veye bandaka tokomi na 2 heures bato baye mpo bana mosamba nazolamuka te frère atindi bato nazolamuka te bien aimé ezalaki problème moto ozomona oyo mwana mwasi azotémoigne bien aimé so oza mandate so nazocontinue lelo na message mpo eza institut l'Éternel ma bato baye kokonstate ke nazolamuka te nani asambelaki ekomaki likambo bondelaka mingi mpona église na yo bondelaka esika ozosambela likambo ekoma te bato bake kobenga ti mama na nga na butu wana mama yo olali awa mimi azolamuka te mama ya wana gifla bafrère mosusu ezalaka problème bato nyonso babomi mwa mwasi moko apemba ayaki awa bien aimé nalobaki yango bien église na ngai eza na ngaba ezalaki na bokala sikoyo eza na mokanga bien aimé eza na bato mpe baya bauta poto bamona église wana meme bisika nga na témoignaka bayaka bamonaka bien aimé ezalaki problème nazoloba na bino mama na biso ayede toza na nsima na yo église obakangaka pepe ezalaki problème mama alobi te na moi naki ezwa basoda bino bobi mwana nga aza na église nzoka mwana nga azwi problème frère atali bato abi nzambe bilobai na ngai okosala elembo nano osala te na mimi mama alobi na ke ezwa basoda bato bakomi oloba na frère yo yokaki nzambe ntango oyaki atolobi no mimi aza impoli aza makambo abe yobi te na kote kutu mimi anga bando olingo ta bando ofingo oyebi caractère na ye lobi nzambe alobi okosalela sikoyo ye so mama bango azwi basoda bien aimé frère atali kolabi nzambe soki oyebaki okozwa mimi mpona nini utilize ngai wapi nzambe alobaki na nga bien aimé tosimbaka nzambe na maloba na ye na bapromese na ye esika nga natelemaki makambo nalobi oyo place oyo nga nayebi yango te bango nde babetelanga ngo mpo nga na bande koyoka te nazomona makambo mosusu nazoyebisa bino esika nga natelemaki frère atali na frère oyo tozali na ye abikanga miso relation naza ntango afongoli miso omoi nde totalaka filme ya yesu na batradition ebele lingala ya kikongo azwi sikoyo elongi wana elingi koloba te wana yesu me azwi yango mpo ngai na comprendre parce que nayebaki nzambe te nando osambela te ntango nafungoli miso abi frère namoni yo lokola na filme ya yesu bien aimé Jésus Christ de Nazareth existe. Il existe un Dieu sur la terre. Les cieux na likolo na se na serma bele il y a un Dieu qui est. Alors bien étant donné la foi abi fungola miso na moni lo na film a se transformer la lumière. Abi je suis alpha et l'oméga. Je suis alpha et l'oméga kende loba ainsi dit l'Éternel.
oya simbi yo ngala simbi ye oya koti likambo na yo na koti likambo na ye lumière ezokende ti abungi bien aimé sika nazalaki nazwi connaissance na surtout kina oh mutu natambolaki ndenge Yesu bien aimé so okutani na Nzambe akotikela connaissance na surtout kina bi oh Yesu obelanga ata liloba moko natelemi na ye mpe na barre de fer nafongola nga maboko Yesu lobela ngai nabosani ke nyonso nayebisi asalobaki namoni bato balati bilamba ya pembe. Moi j'ai vu la gloire de Dieu bazoyemba ozane ozane nga nazolela na bi Yesu oke nzela nini Yesu lobela nga likambo moko to bandi kokita bien aimé mokili bolili tozokita toye tina ekomona na ndako na kiti esika nalalaki babi na nga zonga nga bi Yesu aza mabe poni abombeli ngaki ezalaki ye alobela nga ata liloba moko naboyaki kozonga babi na nga zonga namoni lokola nalati combinaison oyo mabele ya pamba osalaka okanisa po soki na lolendo ti wana un jour ekotrahir yo nafungoli miso boye namoni frère agangi gloire au Seigneur na okokoloba te balandi mama na biso mama yaka mimi alamuki mama ya bien bino boyebisi nga ke mimi ndenge aza wana alali aza l'église yalo na ye mimi azolamuka te sikoyo su bolobi alamuki oyo bageni mama ya boye mimi na oloba te mama bi oyo eza aventure nini nazokokoloba te bien aimé oza monoko ya nzo Nzambe aza capable okango minokokoloba te nazotala bango bina okoloba te babandi kobondela babandi koyemba na ekobenga nabengi perspectuel na apôtre Michael abandi kolela mimi omoni nini bien aimé na yaki na ide balongola nga esprit de mort nazongela vi na nga mais Nzambe ayebaki makanisi na nga il sonde le cœur et les reins bien aimé nabandi kopesa bango nazolela ebanda mokwana napesa vi na nga na Yesu bien aimé yo moto oyoki ngai bien aimé olandi nga na message oyo pesa vi na yo na Yesu yo moto oyebi Yesu te yamba elokola mokonzi yamba ye sala prière na ngai loba Yesu na ngai répéter nzela moko na ngai Yesu na ngai na ye pa na yo na ye na mabe na ngai olimbisa ngai yamba ngai limbisa ngai na yambi yo mokonzi lokola pe mobikisi na ngai nakomi mwana na yo sala prière wana na ngai amen bien aimé okoti akosalela ofeti yo landi yo pe moto bungi bien aimé zonga na yo pe muto lembi continuer Bible dit celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé bien aimé yo pe muto sala kata kobanga Nzambe continuer yango na ekoyisa bino ainsi de l'Éternel Nzambe aza lokumu un message oyo nyonso apambolama parce que ekizaki muto oyo na méritaki te koloma message oyo yango napesaka ye toujours merci oh bien aimé message eza molai na parcours Nzambe atasaki nga badiscernement okolota kiti okolota eloko songolo te mine eloko songolo Nzambe apesanga discernement mais eza molai na olobango ndenge nini nyonso okolanda mbala nsima na kosala ba DVD pe ba livre na même témoignage tosala ba livre nango mbala nsima na kosala ba DVD na kosala DVD ya ba discernement yango yo moto olandi nga soko olota ndoto oza na bazwelaki yo vision omonaki songe moko to na prophétie message mo ebimaki ozo comprendre yango te benga ngai na ba numéro eza affiché na kolimbolela yo Nzambe apesinga grâce wana eza na don akaboli mutu na mutu ya apesinga pe don wana ya discernement pe ya vision apesinga yango mpona kolimbola likambo oyo moni par exemple okomona bagan eza eloko basimbaka nano simba te yango komona bagan Nzambe nga bénir yo Nzambe nga simisa eloko nano simba te ça dépend ya bagan ekoza couleur nini okoki komona polo partie oyo polo c'est le cœur couleur ndeko déterminé que ezali et le langage Nzambe ezani na kata ba chiffre oyo soko moni chiffre c'est répété par exemple 422 to 223 au moni chiffre 2 c'est répété langage Nzambe ezande na de okomona ba chiffre belé mais chiffre c'est répété langage Nzambe ezana kati okomona couleur vert citron za mwana vert cela veut dire esekiti okomona beige eza mwana ya couleur chocolat to benga marron cela veut dire donc il a le méditation vie de prière na yo ekiti na ba couleur osomoni couleur eza na se aujourd'hui disons Nzambe apambola yo ko hésiter te oza na sujet de prière ko hésiter te oza na songe loko moko ozosenga discernement benganga yo oza malade oza besoin to bondela Nzambe wana pesa inga fongola abaki na pesi yo fongola bimisa pa na prison ya diable yo toza maladie okangami na prison ya ba malade na prison ya ba malade Nzambe wana za capable à travers la prière okobima
et nzamba sali ngolu témoignage bato ebele to témoigner ba mboka ebele ba pays ebele na tamboli ba bongoli mitema bato ebele en tout cas ba yambi yesu pe ba moni loboko ya nzambe na ba miracle na ba guérison ba moni loboko ya nzambe na ba délivrance et nzamba sali bato ba kangola baki bato mabe ba pesi vi na bona yesu bato mabe atiki kisa bongwani. Oh Jésus Christ a sali ya minene a vraiment nandi makaki message eza ya ye yango na ekomisa yo ainsi dit l'Éternel. Nzambe apambola bino mingi kobosana te kobondelaka mpo na ngai sœur Mimi mama Mimi kobosanaka te ne fils que 1 minute zwaka temps kobondela mpo na nga nabimaka kola Yesu te vraiment nalingi bino mingi. Tu as placé les étoiles au commencement de l'univers. Oh, rien ne peut être créé si tu n'as pas encore parlé. Alpha. Avant qu'Abraham ne fût tué. Oh, Alpha. Mon Seigneur, tu sais comment commencer à faire naître en moi tes louanges, Alpha Omega, Alpha Omega, le Dieu de tout temps qui conduit mes pas, Alpha Omega, Alpha Omega. Compter tous mes pas depuis le sein de ma